Ba chinois ya la baronne, ba chinois ya Carine Mokonzi. Nakoyebisa bino bazozo oyoyo Carine Mokonzi asepelaka na bango. Bazozo oyoyo Carine Mokonzi alingaka. Bazozo boyoki bien? Nazoloba na bino te ke o bazozo papa robo asepelaka na bango te, te, te. Nazoloba Carine Mokonzi, Carine Belao. Eh. Ekoswa bino eh. Nga mpe nazosala yango mpo eswa bino. Bon bandeko, avant na bande, naye naloba na bino boye, WhatsApp na ngai, tous les WhatsApp nalongoli yango, bokomona ata WhatsApp moko te. Mpo lobi samedi eyalaki le 16 mars 2024, mokolo nalongolaki yango, eza mpe mokolo nakokisaki 58 ans. Donc ndenge naza boye, nakomi na 58 ans. Nabotama le 16 mars 1966. Alors bandeko, yango pene napia bino cadeau orie, bino bopianga cadeau ya anniversaire, ngai napie bino cadeau ya bato Karine alingaka, me bazozo makolo kilo, maboko kilo, na miso kilo eh. Awa nalobi miso kilo, nakanisi mpe ndende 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 wana nani, Carmel Mukulumania. Nalobi te ke Carmel Mukulumania aza zozo Karine alingaka te, ye aza nzembo nga nakanisi ndende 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 ndende. Bon, tokende na bazozo oyo Karine Mokonzi la Baronne alingaka. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, bazozo oyo Carine Mokonzi alingaka. Bon, na otanga misato eh? Poso natali 5 bokobela. Naboyi bobela? Kaka misato. Esala bino pasi. Eza gâteau ya anniversaire na nga. Nakaboli bino ndambu ndambu. Bon, zozo ya liboso Karine Mokonzi alingaka, Grace Temo. Boyoki no? Grace Temo Mikwapin. Karine alingaka Grace Temo. Zozo wana eh? Ya mibale naokende mbangu eh? Grace Temo epie bino ba vertige eh? Bolinga na expliquer? Non, non, non. Na expliquer eloko te, na expliquer pourquoi. Tokende na wa mibale o. Oh. Nga aza na nga na heure ebele ta kolobela bino. Ya mibale, Zozo Carine Mokonzi alingaka. Benita ya B. Eh, oyo bakota ekave. Benita, ba video na yo mabe boye. Batindelaki nga yango. Eh, batindelaki nga na Josiane Mondele. Ye pe azozo eh? Nga papa Robo nde nakopelaka na bazozo. Josiane Mondele atindelaki nga yango. Nasenga ye mbisa okauka tinda te. Nakosi na nga nasenga na nga te. Nasengaki ye mitakala te atindeli ngai. Nakosi na nga oyo nde nasengaki. Ehe. Atindeli ngai. Ma mutakala no mabe boye. Bon, mutakala no te ya nzoto hein. Nzoto no ya nango bien. Nazoloba image mabe. Na bato toi mangala basala ba image oyo ya ex na ngai eleki basala yango na eclairage ya bien na beaute ya bien. Bon, tokota na nini? Zozo nani ya liboso nalobi nani? Grace Temo. Ya mibale nalobi nani? Ya B. Sikoyo natanga troisième. Zozo oyo ya troisième nazotanga ye Carine Mokonzi alingaki koleka bazozo nyonso. Eh, koleka meme ya B, koleka meme Grace Temo. Zozo bien aimé. Do zozo oyo soki la baronne ayaki lele mbele babalana lopete na mosapi. Bon, on sait jamais. Temps eza nango nanu. Mais nandimi te la baronne un jour akokoma lele. Mais zozo wana ye azalaka ne lele heure moko eh, amonanaka deja zozo wana ata na tie ye troisième mais ye nde la baronne alela koleka bazozo nyonso. La baronne alela ye makasi koleka meme ma fils. Bon, ma fils esila akolelela nini? La baronne lelo ali la baronne Belao. Bon, bandeko, sans plus tarder, natanga kombo ti. Eh. Zozo yango eyali ye mpe azali awa azotala me ayebi te ke eza ye me heure moko abule ke eza ye eh, apresentir atala nga mpe kala aye kotala nga kaka lelo tala mpe libaku akutani nango bandeko zozo oyo Carine mokonzi alinga na ba zozo tout zozo bien aime bakoko balana meme balati pe lopete soki la baronne ayaki lele zozo yango kombo na ye Gloria Olangi waa Gloria Olangi bonane Gloria Olangi eh, boyoki te. Bandeko, nalobi te histoire vraie to histoire fausse te. Nalobi kaka oyo nakanisi hein. Idee eye kaka bongo. Ekozala nango mpe faux idee hein. Mpo na boule mpenza eh, trop te. Namoni mpe na vision te. Eza kaka monoko elobi ah papa robo Loba nanu ata 3 zozo oyo Carine mokonzi alingaka. Po Carine mokonzi alingaka bato ebele parmi ba zozo. La Chine bozala calme. Eh? Ata Bible elobi tolingana bongo te. Alors bolingo eleki nyonso. La baronne belle et bien ye aza na bazozo alingaka mais sikoyo ngai natangeli bino misato kaka natangeli bino Grace Temo nayebi te soki la baronne alingaki na 40e position natangeli bino yabe Benita Nayebi te soki Carine Mokonzi alingaki na quelle position mais tango natangi Gloria Olangi ah ye mbala moko namoni premier position zozo o Carine alinga lokola Gloria aza te. Zozo o Carine alinga lokola Gloria aza te. Aza te ko. Eza nga neti na reseaux sociaux mwasi oyo nga na lula lokola Malika aza te. Jimo Paradis kozala no calme te na lela Malika na ndenge osakana te. Malika mania kaka moko wana. Epai bolambe botuna bato bakenda kolia na terrasse na ye. Alamba lokola Nana Boduka. Eh, mama loboko. Mais bon, awa tozolobela nga te. Tozolobela nani? Imperatrice. L'imperatrice. Icône ya réseaux sociaux. Eh. Empire na monene la Chine. Bokamwa na bino te, tout d'abord. Bato oyo yo. La baronne Bamba. Na Facebook ne liboso. Ava bamba ba chinois bazala banani? Ba zozo c'est la famille. Akoma yango bien akomaka te ke c'est les collègues. Non, c'est la collègue. Non, pas de colleguine. Akomaka c'est la famille. Alors, Grace Temo fait partie ya bazozo Karine alingaka, c'est la famille. Grace Temo ye moko aloba yango te. Mokolo akokomana mpo to bakokutana. Leki na nga Grace Temo yo mpe bilobele okomaki na poto ati. Namoni Karine bisika alobi te leki na nga obe bokutanaki. Eh, bokokutana mpe na prive toyebi te. Mpo Karine akutana na Aigle, toyeba mpe teke bakutanaki na Aigle. Eh, Karine na ba secret moko. Carine ake kutana na aigle. Eh mama e akutana na aigle ko boye bakutanaki mpe na leki na yango a leki na yango alaki na Belgique mais bon bakutana bakutana te Grace Temo ali bien aime na Carine Mokonzi natangi kaka 3 ya B na Glorolangi Glorolangi nde ah oyo ya la baronne na Glorolangi love bolingo so la baronne alaki lele couple na bango mpe elinga kosimba bazala mwasi mwasi nani nga wala mobali la baronne na gloria olangi la gloire de mon pays alinga kozala la gloire de la baronne eh? E mama e oh yo chinoise ozolela nini eza nango kaka makambo moko eye naloba te mposa oloba kaka me natindi tolela nalobi epia bino kaka kanda eza kani tokaboli gateau anniversaire batya mungwa me nga mokolo feti nalie te mpo nga nasalaki commande ya gateau ekota sucre na miliki ya trop na bamaki bango batieli bino gateau ekota mungwa na fufa masango yango napie bino bokabula bokosilika obe bokosilika te bokosilika yango mpe napie me bolela te oh. Gloria ya kitoko te mpo azala na kati namoni telefone wana ezoningana boye Henrietta moto akobenga nga appel direct nakata boye ayoki makambo na oloba bo natiki bino eh. Olobi nini mosusu nini? Oh, ata banda kotya bilamba. Eh. Oh, okay, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine Mokonzi nasepeli Nzambe asali evolution ah. Kolanda bino bela ya bato te Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele, Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele, ayo, ayo. Merci, merci. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye. Ayolele. Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele, Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye. Ayolele. Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele, Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye. Ayolele. Karine Mokonzi merci na yo ye. Ayolele, Karine Mokonzi ya yo merci mama. Ayolele, Nzambe ya pambola mwana ya kola na esengo mama. Ayolele. Noko ya Olobi nini mosusu nini? Oh, ata banda kotya bilamba. Oh, okay, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Arine Mokonzi nasepeli Nzambe asali evolution ah. Kolanda bino bela ya bato te Nzambe eza kaka kinio. Nzambe abatela mwana wana akola na esengwe. Karine Mokonzi oyo les amis de Yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye, ayo lele, Karine mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment Evolution ah. Olanda bino bela ya bato te Nzambe eza kaka kinyo. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo les amis de yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Olobi nini mosusu nini? Oh, abanda kotya bilamba. Ok, bilamba ekomi mutu. Ah, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Karine mokonzi nasepeli Nzambe asali évolution ah. Olanda bino bela ya bato te Nzambe eza kaka kinyo. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo les amis de yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci, merci. Voilà, c'est vraiment. Evolution ah. Olanda bino bela ya bato te Nzambe eza kaka kinyo. Nzambe abatela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo les amis de yane ayolele. Noko ya Henrietta. Yo lele ye ayolele Karine mokonzi merci na yo ye. Ayo lele, Karine mokonzi ya yo merci mama. Ayo lele, Nzambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama. Ayo lele, ayo ayo. Merci, merci. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.